Uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele oyo moto moko ayebi te. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Mvuamu Television, etando ya bonsomi, etando ya bwanya, etando ya bolamusi bayindo na pongi. Matondo mingi na bino na tango pe ngonga ye bomisini bongo kopesa biso na nzela ya emission na bino mokolo mwa lelo, esika wapi toyaka lisusu bongo koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain bokoko na biso bayindo. Totondi bino penza botondi pe topesi bino ba mbote ya mingi na bisika nyonso ye bozwami. Solo tango pe ngonga ekoki oyo wapi toyebaka bongo manaka na biso na kati ya calendrier africain. Tosimba ba buku na bikomeli na biso na tina ya kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa konso mwa 25 sanza na biso ya mwambe, eleko ya misato, eleko ya kintombo, mobu 133 na kati ya manaka na biso baindo oyo ebalani bongo na manaka ya bapaya. Mokolo mwa lelo tozali bongo dimanche le 1er mai 2022, kondela bongo manaka ya bapaya. Bandeko balandi ya Vom Television, solo tosukaka biso na bino wana te, se na kopesa bino manaka, kasi tokoyaka lisusu na ntina ya kotombela bongo bambotama elamu na babotami nyonso ya mokolo mwa lelo na bisika nyonso ye bozwami. Totombeli na bino banso bambotama elamu, babutukulu ya mbote, tata mokeli akanisela bino. Nakobakiselaka bino mpenza mikolo ebele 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 solo vraiment na kati ya bomoi na bino, na ntina ete bokokisa maye bosilaki koya na yango na mokili wana. Tokende bongo na esengo nyonso na ntina ya kotombela bongo mbotama elamu epai ya tata Kiaku Musiku, basi ya Kilandi Musiku elongo na Nengwa Sangwa. Totombeli bino bambotama elamu, bambutukulu ya mbote, lisungi ya tata mokeli ezala okati ya bomoi na bino. Mpona nini te tokende kotombela lisusu mbotama elamu epai ya mbasi na biso tata Kianisalu wa Mbesi, wana mbasi ya tata Kianisalu. Lisusu totombeli bino bambotama elamu, bambutukulu ya mbote. Toyebi ete lelo ezali mpenza na bisengo na bisengo okati ya mabota. Nsima na biso ya kobima awa na plateforme television, tozoya bongo kokabola mpenza bisengo na bino, kolia makemba, kolia wangila, na ntina ya kosepela bongo bambotama ya bambasi na biso na mokolo mwa lelo. Mpona kokanga bisengo biso moko te, tika tozonga naino kuna epai ya Nkumu Ngala, totala mpenza bonzenga bwa bino mpe totya baloyembo oyo tosepelaka bambotama ya mokolo na mokolo. Tosepela elongo na bino. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesamela yo na mbotama na yo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesamela yo na mbotama na yo. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tobeta bigigigigi, tobeta bigigigigi, tobeta maboko boko boko boko, tobeta maboko boko boko boko, tokumisa Nzambe mpona mbula oyo apakiseli yo mbula moko oyo, tokumisi tata mokeli na biso apakiseli yo mbula moko oyo, tobelelelelelelelele, tobelelelelelelelele. Lelo mbotama na bino, lelo mbotama esengo, totombeli bino mpenza lisusu bambotama bambutukulu ya mbote na bisika nyonso bozwami bino mpe babe kosepela bongo. Totombela bino bambotama elamu na Vom Television. Toloba bango ntango nyonso ete manaka na bino ekomela biso avant 48 heures. Bokotisa yango ekoka bongo koleka na lolenge mpenza yango elongobani na kati ya Vamo Television. Bokocontacte biso kaka na banimero ezali bongo affiche na se etando ya Vamo Television. Lisusu botama elamu babutukulu ya mbote na bino banso na bisika nyonso ye bozwami. Bandeko balandi ya Vom Television, yambo biso na bino tokabwana na kati ya manaka na biso, tokozongaka kuna epai ya Nkumu Ngala kotala nini iye balengeli biso lokola video du jour, esika wapi tozwaka moko ya lite. Tolanda masolo ya banoko, maloba ya nisongi ya nzila epai ya baindo, koyeba mpenza mozindo, pamba te totondisami na biye ya nkita na kati ya molongo ya baindo. Kasi boni boni bamboka na biso, boni boni mokili ya baindo ezali bongo kokende liboso te? Biso na biso tokutani na nsima tolima tolanda. Doki baza na nyonso. Biso sikoyo na ngambo ya biso batongelaka biso, basalelaka biso. Toza na bisalelo te oyo ya biso moko, tosombaka bobele kosomba. Na lolenge lona esali ete Afrika lelo akoki te kokende koloba na poto to pe akende koloba na Asie. Soki Mali lelo azokoka kobengana ba français epai na ye po mwana soso avimbi na kati ya nzungu mama na ye na se, aza kozwa lisungi ya ngambo ya baye baza na mandoki pe bokasi ya kobengana. Elingi koloba te baye baza na bokasi nde baza kobengana ba français à travers Mali, mais Mali ye moko te. Po soki ezalaki bongo te mbele ba mboka ebele ya Afrika mbele basi abengani pe mindele. Nini ezali soki botata mokeli eza na kati na bino? Ya yambo epai ya ndeko na yo, eloko oyo ozomona ezali likabo oyo tata mokeli atiaki na kati na ye mpo na bino banso. Mpo moto na moto azalaka mpo na ye moko te, azali mpo na baninga. Olingi osala fiere na sapato, eza malamu, kasi faut bozala na ba cordonnier. Cordonnier nde akosalela yo sapato oyo okende osalela fiere. Omoni? Mosali elamba nde akosalela yo elamba oyo ekoleka epai ya mosoni tailleur mpo yo osalela fiere. Na lolenge lona, okotambola na motuka, mokeli motuka. To moto na moto azokende kokela oyo bino sikoyo bokotutela tolo. Lokola ba dirigeants europeens batutaka tolo na ba qualites oyo eza na kati na mboka na bango oyo ezokela. Lolenge moko na ba dirigeants asiatiques. Lelo president chinois soki abeli to ministre abeli, ezala indien, akoya na Afrika te. Akokende kaka na ba mboka na bango kuna akozwela traitement sur place lolenge moko pe na Europe. Mais ba dirigeants africains soki babeli to bato ya mbongo ya Afrika soki babeli bakokimaka mbangu wapi? Na mikili ya poto, lobi ezalaki Suisse, lelo ekomi Inde na Chine. Mpo na nini bazokela? Makabo maye maza na kati na bango nde ezali considerer na baninga na bango bato mpe baza ko appuyer yango. Nzoka epayi na biso consideration ezalaka te, kasi kobundisa mpe kokwesa likabo ya moninga, koyina yango, koboya mpe yango, kozanga kosunga. Tokopesa bino ndakisa mibale to misato. Balandi ya Vomu Television, ntango nyonso tokoyebisaka bino etando ya bonsomi ya bwana mpe ya bolamusi baido na pongi. Vomu Television kondela mai na yango manso ekotielaka bino ezalaka na ntina ya kopesa bino mateya oyo ekokumbela bino boyebi solo. Mokili ya baindo etondisami na nkita, mokili ya baindo etondisami na bato ya mayele ya balolenge nyonso, kasi mpo na nini mokili ya baindo ezali kokende bongo liboso te? Motuna ya mopanzi sango mpo na baindo, biyano ya na esongi ya nzela, kozanga boto ata mokili na kati ya bomoi bwa bino nde ekosalaka ete manso bokosala ekende liboso te. Botala mikili ya baninga ezali bongo kokende liboso, kotombwama mpo ete bazongela bongo ya bango bonzambe. Bongo epai na bino baindo, tosili bongo kolanda na maloba ya nesongi ya nzela, tokolongolaka te na maloba ya nesongi ya nzela, tokobakisaka te, kasi ya ntina tolobaka tozwa yango, totia yango na centre ya bomoi na biso mpo ekumba bongo mbongwana na kati ya bomoi na biso ya mokolo na mokolo. Matondo na biso mingi ekozonga epai na bango na esolo nzela Fumu Kusuke mozala pano na Angola, mokobi misala ya 1921, balingi bakelaki yo bangangunja ya Fumu Kimbangu Bilandi, babundeli ya bonsomi ya Bayindo. Bosepelaki na biso mokolo mwa lelo, tika tozongisa matondo na equipe technique mobimba. Tosongamaki na Tata Mbala Mantiadila kuna nsima ya kamera, mpe bongo Kumungala 9 Lumière kuna eteni ya montage. Kimia ya Mfumu Kimbangu ekoka mpenza koyingela okati ya bomoi na bino, biso na bino bomomesano. Tokutani bongo lobi na kati ya manaka na biso. Botikala malamu, bakoma funda. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te.